Moto ya likasu na bete napesi yo mot d'ordre. Kofi a moninga na yo te ame moninga ya tata aboti yo te. Moto ya likasu ololeka na TV olonga ba Kofi na Fally eh. Kofi aza papa ya Fally. Biso Kofi abaka fula Fally te. Lelo Fally anga azala Fally te. Siko yo olozwa le temps osala kisongisongi zwa solution libumu no oza nango wana si ozalaka na kibeka na libumu ti keba Kofi ya camarade to moto ya likasu oyo Kofi asala na vie yo nano osala te mpo okosala yango te. Minda na Taylor aza mwasi te. Minda Taylor mwasi akala, mwasi akala so solo. Ero totanga Minda na Taylor. Ero. Moto ya likasu yo. Moto ya likasu. Ye adosala bouffonnerie, adosala théâtre. Ye adosala théâtre. Babiloko ando koyemba buzoba, azwi ba ba persona apietikisi apietikisi nyonso mpe ba Vincent ba misu ba Vincent ba bino. Olokoti nzinzi moko boye, enga akufa na ye, alors ozwi obendi na internet mpo akoma kogafele bakofi moto ya likasu. S'abonner massivement na RDC International avec Anastela la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka on sait jamais. Bon s'abonner, hein? Partout na monde bisika nyonso bozali chaîne ya kitoko yango oyo kosabone na RDC Ave Maria c'est Joao TV Comédien RDC International mpona bainformation nyonso ya bamusicien RDC International tokoti na kati ya youtube youtube tomoni bachaîne ya youtube youtube RDC International ekangi toke Anna Esther Fraser mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We got to submit with the rest of the International mpona bainformation nyonso ya bapoliticien RDC International mpona bainformation nyonso ya mboka RDC International mama RDC International. RDC International, bienvenue chez nous. Moribo la best 50 de la presse. Maintenant, c'est Bino Mingi. Merci beaucoup à Eliezer Bébé de la presse. Sans oublier maman chérie Gaskemi. Pourquoi pas ma grande sœur chérie Clarisse Mankoka. Maman, ma tripe et moi, Sinzambe. Merci beaucoup. Vous s'abonner massivement, massivement. Tout ça, câble, Kindaka. Le par rapport à par rapport, tout ça, la tendance, c'est bien la sirène, le quête électrique. Tout le monde peut développer par rapport à ma sur l'internet. Pour l'internet, c'est l'église, c'est le moto le barreau. Na ba ya TV nyonso okota na internet eh libanga na ko nango. Rapidement, je dis bonjour Dibinga. Bonjour Maureen Bola babi B52. Eh boya kosabonner ya makasi mpe na nko en désordre ya pagaille. Nga alekaka alekaka na nga pa chaîne ya petite na nga. Donc ande tolingelaka merci à toi Karim Mokonzi. Ba chinois ba chinoise bana membre. Merci merci euh, na Flo Kabeya Kabeya wani. Merci na Pauline Ngengo la cadette. Merci na mon grand frère Puissant. Wana moya yako babi ye fa l'artiste noir. Mituna ezali ya mwana mboka biyano ezali ya. Oyo basanga Karine Mokonzi la baronne. Kuna kende banque ya tala kaka yo yebi. Nayebi ke bafuti yo. Te afuta le 22 mais fana esala mwa elo mwa mokie. Nakota carte tanga kiswana. Oyo basanga Karine Mokonzi trois fois la baronne. Eh mama Coca-Cola, mama internet, Nzambe internet. Aza bien makasi. Même tout je suis sûr et certain mais la champagne. Oh. Aché à l'aise kama moto te akipa mpe bato te. Apemi des jours. Piaka bazolela na ye biso. Hey, tuna sango baye biso. Namoni oka paper papekisi ete kokenda mama desordre te fana na ndako koloba mpe eloko te namoni ça va vraiment. Banani? Père. Père apekisanga to apekisanga nini? Nalobanga momo esenge po moloba te ndoloba ngo kaka te mitu mikolo nde moto akofinga aza te mais bato bazela fo bamona mpo amida ya Taylor po kala te internet ezolela déjà napesaki lobi première partie ya Marie Laure Mwaka abakalkilaka yo te mida moto asala émission bakombo na nga atia mpe miniature na photo akalkila nga makasi wana déjà aza charge na nga ye mpenza fan epuis charge osala nga promotion mais napieke eloko te kitoko wapi continue vas-y bo balukeli su Karine ndeni azalaki kaka Karine makopi nabengaki ye napekisaki ye libala wana zuwa complexe na jalousie kisimbi Minda na Taylor aza mwasi te. Minda Taylor mwasi akala mwasi akala so solo ero totanga Minda na Taylor ero ah abaleki na kipoto ah yo moko obi kipoto poto ezali ya fin du monde te poto eya ndemo mpe kaka na Congo mundele alongaka vie sociale esili ye nga na ofilme mpa na biso. Nakotia na internet ye, nakokende filme na ye mpa na bango, tokotia na internet mpo mbanga mpe eleki e tomonaka mpe bashe biso. Mama abota bana na lopango chez les parents ti lelo tiero na bumbu na kulu mpasi mai edindaka bamabaya mai ebotaka na sa mabele. Osali boko osali fia na Paris. Grâce Mbisi, nga akenda na bango bongo, otie mbanga na kefime chez bino bo mawa wapi, mawa wapi? Leka soki olobaka eza pa ya bino te, mpo nga na kolobisa bomona mpe mama na ye bana batrait. Tala motu lokola moto amema se na mapa banda bomwana bisimbi. Voilà, bon comprendre libengake na bon, mais lelo to remarqué baanalyse ekomi ebele na internet. Total tel baanalyse mpe ya bato, mais tomoni guerre kisi nzoka bi guerre ya Koffi Olomide na Fally, mpo moto azocréer yango mbuta likasu. Nayebi te analyse nini okoki kosala mpo na ye. Moto alikasu, yo oa mayele te. Yo moto alikasu, otiki lelo, otiki musique. Yo depuis quand okoma, okoma chronifoite? Depuis quand okoma, okoma kosala baanalyse na mayele nini? Na bato bapesako litoyi, oyokaka kamusanga. Moto alikasu, na bete napesa mot d'ordre: Koffi a moninga na yo te, ame moninga ya tata aboti yo te. Nyonso batanga mpe nkombo na yo na continue. Moto alikasu, ololeka na TV olonga baKoffi na Fally. Eh, Koffi aza papa ya Fally, eza lokola nga na mama mwana na nga ya bana nga na sumbi so ngai makolo mwana nga azala na bomoi te. Ndenge ngai mona Koffi, so Koffi abaka fula Fally te, lelo Fally nga azala Fally te. Siko yo olozwa le temps osala kisongisengi, zwa solution. Libumu no oza nango wana, si ozalaka na kibeka na libumu ti. Otika boye. Oui, moto alikasu aza na kibeka. Moto alikasu, lata veste tai to ndima yo, lata chemise te, olata yango te mpo libumu. Mobali abongaka libumu te, obimi pétasse, olala mwasi nde nini? Libumu nene ta, libumu nene eza libumu ya forme, mais ya ye débordé ya débordement. Et puis mpo ozwala to obonga, omona est-ce ozwaka mpe te omitela mpenza? Moto ya likasu, oa munoko banda atia munoko lokola libolo ya Grâce Mbisi ezobimisa makila. Aza bogar. Eh, Morin Bola, yo mpe so oyebaka babogar te. Moto ya likasu, na tuna ano nde elongi nde ezalaka mabe lokola nyo aza elongi he. Ntango alinga sikoyo averse akoma elongi nini? Moto ya likasu mpe so osiba mwasi mpe balelaka he, nayoka elengi taka mwa likata moke ya mokusa. Obima. Emona na misapi nga bamibali kuta azalaka sa malade te. Même grand frère nanga plus namona misapi na eza milai, nayebi déjà eloko na eza milai. Yo bambe so bokanga makofi otiki boye, natali déjà si namoni, namoni ye moto likasu wana mpe moto likasu mpenza. Ye moto likasu, moto likasu, yo moto likasu, ye adosala bouffonnerie, adosala théâtre, ye adosala théâtre, ye adosala bakobisekisa ebili oyo babiloko ando koyemba buzoba. Azwi bapersona apietikisi, apietikisi nyonso mpe baVincent, bamisu baVincent babino olokoti nzinzi moko boye alinga akufa na ye. Alors ozwi obendi na internet mpo akoma kogafele baKoffi. Moto alikasu, soki olingi nasomba makambo oyo sikoyo, ngo mama misi akota te, naosomba kaka mpo na yo. Koffi aza international te, moto international eza Fally. Mais aza kizengi, makambo aloba eza kizengi. So Koffi aza local d'après ye, d'après Koffi aza local. Omoi ntango baolo ayeba mambo aloba ta, aluka base, ayebi alobelaka mpe. Moto alikasu, yo soki ozwa base ya bien te, ya sali te, nga mpe nakotia mpe mosaka na lifuni yo, nakodobe yo na lifuni, natie yo ndika na lifuni. Aosala baanalyse bien te to yo osepela bebisa baanalyse? Aosala analyse bien te, ayebi oloba te, amayele te, aza limité, azobakisa makambo malonga te, abakisa nde bozoba na bosoto ya kitoko aloba wana ezani. Tozongama moke, namoni ototanga komba Vincent, mais mwana motu nde namonaki opubliaki ye ye. Nga na otika olobise te. Libinga opublie photo. Photo akala eza provocation, na provoke nde aloba, aloba ko. Et puis nasalaki mariage coutumier nga na nko ya butu, tobala ndenge na butu. Yango ozala nini yango na Vincent? Abibima na vie na ye, alingi te. Nakobima te ti akofutanga mbongo na nga. Nabimi teki afutanga te, nalataka, nalalaka, nalamukaka na ye. Ah oui, ye facile na nga mpo azwa kimia na bomoi, soki te. Bafoto nyonso otiaki ezalaki nango lokuta. Foto tokanga, foto kala, eza ba 4 ans passé, eza ya lelo te. 4 ans passé ya lelo te, 4 ans, 5 ans passé, bafoto wana ya lelo te. Natiaki wana Facebook na nga. Natiaki yango na nko, eya foto na nga, tokanga yango na ye. Abwani. Bana na ye mpe na butu. Tobana na kindoki. Mariage ya nga na libala nga na ezala eseti mokolo afuta nga mbongo na nga. Eh nga abomi kona na mokeli eti. Tokende ka bongo. Ou alors Bon, donc, vous comprendre, euh, Libinga Kenabongo. Merci beaucoup, Caris Makoka. Merci beaucoup, Michel Cole Mondal. Merci beaucoup, Karine Mokondi, trois fois la baronne. Libinga. tozwaka mwa moke na théâtre okendaki matanga ya gabi namoni libinga succès kuna mais kaka mwa quelque part batongaki babi bagrimasaka mwa papa bata théâtre nayebi te elekaki bien to elekani bagrimase na tete na bagrimase nga ngai natiaki bato bato nde mal à l'aise mpo nalobisaka te mpo namoni bayaya théâtre mwa mikolo makolo kilo bazozo makolo makolo éléphant makolo kilo nga natiaki bango nde mal à l'aise o eh, yeke bakufelaki nakende wana yaya sola nanga bi alingaka mi ya lelo te kua oh, pete makasi naku soldate nde yaya gabi na ebakata eh, nga nde soldate na bango nazalaka bien na bayaya basola nanga bayaya oyo basolaka bien te eh, ere oyo yo oza trop trop yo moko okima na bato ya théâtre ya faute na bango nazalaka na bato tout nga akimaka moto ya théâtre te so esengi tokutana tokutana so esengi tokutana te ndenge na bandako na bango enakesani nakesani yebisanga nakei na ndako ya moto ya théâtre tokesani soki apart émission bémission mpe ezaka kaka nayamba bato ya théâtre nayamba bango na circonstance nakesani mpe komaki azongisaka tike mpo nga alingaka bazongisaki te nga natongaka te mauricio te soki tansi afingaki ndima abundaki ndima ayibaki kondima te alingi mbala bato kondima te mpo oyo oyebi na nanga boye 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 te eh, ngai azaka nde ngai aza likambo na moto te mais so oye nanga faux okuta ngai ya faux koleka epuis so nalobisaka motu te toya binemi tokangama na, na, na février mars osali loyenge oyo na, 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 na décembre olobisanga nalobiso te binemi mpenza makasi okota 2021 mo fo koboma barando nakoboma te wana kutu ntongo tokoma 2021 ezobakisa masusu eh, nokenda bango bongo bahypocrite sia bato nyonso 2020 ba bongo ti na 2021 na 2020 2021 changement eza te eza koma okende 21 20 mais omona liwa ezali ekozala nzala ekozala koyinana ekozala accident ekozala liwa ekozala donc ya mabe oyo tokosala eza nango ka donc c'est pas la peine olala pola mokobi te 2020 nasenga motu tel pardon nasalaki mabe bazelaka yango nga pardon na nga nga dibinga eh ezonga sasa mutu pardon bando oyeba koboma ezonga sasa mutu pardon eh, de mpo nanga mo pardon existaka te mais bato baasakisa kolimbisa nga mais nga na kolimbisa te tata balobi so olobisaka motu te bato baonyonga na kombo je m'en fous bomela maboko na bango baba nani baba nzambe e eh. Munoko munoko na nga nzoto nzoto ya nga mobona bona nga nazalaka bien Bellevue mbote sika ozali bato oyo nazalaka bien na bango bazalaka bien na nga soki ozalaka bien na nga te nazala mpe bien te ata babande mokili 100 000 fois jamais nga na bongo tolele tolamuki tomoni liwa ya stela okokende mpe bongo mais kozala problème ya motu te sia bongo nde nakobongwana nde motema lelo ye mama morine na nga totambolaka boye na liwa na bomoi nde totambolaka boye tokoma nde tosala plein émission kuna koye na kufoka papa weba donc bobanga eloko wana te toyeba biso sa motu tokufaka moto atika éternellement mokili aza te ye esengaki wana esengaki moma na ye yango wana ya ye wana yanga mpe nzambe ye mwa liwa na nga eza nde mpo nga mona mibi na liwa na nga te motu moto aza na liwa nde akufela donc mutu na mutu nazela te nga na osenge pardon wana mpenza ko bana mosala mpo na nga dibinga na cimetière ya kiton mpo na osala yango te mpe naza besoin koboma rando te naza besoin nabakisa nde barando na bato yesa kota nabakisi suda ya moto likaso na kati ozwi charge na ye oh. na osilisa libumu wana opesa tension ye aolela oleka osala badroit de réponse zela toza nakovanda ya keba kofi ya camarade to moto likaso oyo kofi asala na vie nano osala te mpo okosala yango te libenga tokenda vraiment mwa maleme maleme tomoni likambo elekaki na soirée ya kevin mpo na lekechu etake petit na yo okoki kobakisa nini okoki kopesa ye conseil nini na na conseil apesa ye te aza mokolo aza responsable ya acte aopose ye moko mambo ya osala mpo na ngai eza kaka ayeba banani aovanda na bango banani aolia na bango nani oyo akobetela lisolo epuis abakisa eloko moko na motu na ye il faut azala na secret un point barre le reste wana ça m'est égal parce que aza responsable c'est ça mpeka tokomoshitela biso na suka nayebi te message nini okopesa na bato balingaka yo mingi soki bolingaka nga bolingaka nga soki olingaka nga te olingaka nga te na koforce mpe yo te Mpo soki boza ata 100, bato balingaka nga baza 9000, ata aza moko. Donc natala relation aza yango na Nzambe nanga. Internet eza église te. Soki oya internet, soki topota buzoba, libala DiCaprio eza théâtre, eza libala te. Libala tokozala le 19, ezaka moko ya Priska, actrice ya elongo. Oza jaloux, jaloux. DiCaprio asala eloko, tabali mwasi na ye oyo ozotula. Mama e, kani naza eloko nanga kitoko boye, ezobimisa moto. Nsima oyoka moto ezobima, simba kobomba te, oyoki nini? Kobomba te, oyoka nini? Oyoki yango mpona baka vérité. Kanda eza moto boye, eza ngai Nzambe na eloko nanga moto boye, nanga moto kitoko boye. Naza mobali makasi bo DiCaprio akoza mobali nanga. DiCaprio nga, DiCaprio ezoka nzinzi likolo éléphant te. DiCaprio, likambo eza nde DiCaprio asali yo nini? Mutabali na mwasi na ye, ngai nayebi mwasi na ye. Et puis pourquoi bakosala suki lokola gato, soki mpe kerli lokola gato bives azalaki awa pembeni na nga, esika akei ekabolinga na ye mpo nini? Oyo so veste ya carbone nyonso eza théâtre. Opesa mwasi bisu na dokodoko mponi biloko uwalono awa na dokodoko sa bapesi ameli jus wana nini wana mpenza. Et puis ake na matanga, bato na fanfare. Théâtre bolingake te. Tolinga te poa. Moto abali na yo, olati yango. Nga nafingi couple. Oyo eza théâtre, eza libala te. Eza théâtre. Est ce que nayebi likambo nafingi ye? Mwana mwasi aza actrice na ye. Nabi vérité, atekaka makambo kiboya bona wenza Mariano. So nabi vérité, bokomomona mabe e congolais. Akilelo likayabo. Te, akile namonaka tika makayabu ya kibolabola na wenza Mariano na bapré église mona DiCaprio na simba. Tobi vérité, est ce nafingi ba? Libinga bambote, tokabana. Mbote ya bato balingaka nga vraiment. Merci, merci à toi. Mon numéro, c'est 243 89 96 25 430 ou alors nous moto. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Bisous, bye.